Abonnez-vous, subscribe. Bonjour. Bandeko nyonso, soyez les bienvenus na chaîne ya Mama Lydie. Lelo tozosala ngai ngai. Tobino ngai ngai ya fresh. Omoni awa. Nasombi ngai ngai lobi omoni. Nasombaki yango lobi mais ebebi te. Nasombaka yango lobi. Mais moi, bomona awa neti mwa kozika moko awa. Omona. Eh, mais eza fresh. Sombaki yango lobi. Mais fa nasala yango nde lelo. Yango bomoni naza na ngange na ngai ya fresh awawa. Na nango na na ngolo. Ngolo ya moto moko. Ngolo ya moto moko na nango moko awa. Naza na huile ya pembeni ya natie litungulu moko, mungu ezali wana, tomate na ngai misato ya fresh oyo eza ba solo de pilipili. So olingaka biloko na koguna pilipili mpo ezala, so olingaka pilipili te kotia te bandeko, eza nango oblige te ya kotia pilipili mibale to kotia moko, me ngai natie mibale, me na ofina mpe nyonso tu mpe te. Après wana naza na DI DI ya mwa minene awa ndembe esilaki na mwa na mosusu bandembe ezalaki ebele na frigo na kati ezali nde esilaki ka moko moni etikala. Mais ntango so olingi osala recette notya ndembe, okotya mpe poiron yango oyo. Oyo eza bagwa balégume, bagwa légume, c'est tout. Eza nango biloko mingi te, mais kitoko bio bio. Hello everyone, welcome back to my channel. If you are new, you are welcome. Today I'll make a sorrel leaf. Sorrel leaf here with a catfish. This catfish, catfish, and then sorrel leaf. I got my catfish here. I bought that in Africa shop. Catfish here. I got oil. I got onion, salt, 3 fresh tomatoes, this small aubergine, or you can say eggplant. I have 2 chili, and I got here in vegetable seasoning. I got here 2 cloves garlic. I got here spring onion. Spring onion because I have just one left. If you have more, you can put more. I don't want to go shop now. I think I have in the fridge. I check all already finished, but you still cook your food. And then here you can see fresh sorrel leaf. That's it. Bandeko, sikoyo ndenge boye na présente biloko na nga boye, na nasokola yango nani. Video eza molai te. Nakodongola ngenge nani boye nde badongola ngenge na longolongolo na banzete. Après ndenge balongola banzete, nasokoli yango na kati biloko nyonso to mpe na représente bino. Ok, à suivre. Ah, sikoyo naosukola yango. Après ozonga here, I try to clean that and then I'll be back. Donc sokolo kaka bien, so oki omona zelo na elongo, ça va. Po biloko so zelo, biloko eza na zelo, soki olia osisaka mposa kolia. Yango oyo natie ngenge na moto. I put in the cooker. Mai eza na mai nango moke na oyo nasukoleli nango. Tie mai moke, ebotaka nango mai. Tie kaka, natie mungwa moke. I add little bit salt mpe nango tika yango etoka. Sikoyo naonika ngolo na nga, naonika poso na mpona ngai alingaka poso. I need to clean my catfish. Nawacha sikoyo mai ya moto, eh? Warm water. I use warm water. Natie mai ya moto. Sikoyo omoni nde ngolo na ngai nde eza boye, naonika yango mingi na Na linioko oyo po elongo na mwa basalite ya mwindu mwa basalite ya mwindu mwindu wana mpo natika natikaka poso natikaka poso yango nasalaka nini boye mpo nalingaka poso eh? oyo eza mbisa moto moko eza mbisa moto moko nakovanda na mai te nakosokola nde na suka boye apres wana nakotya yango mungwa naonikango naonikango basaki nyonso etikala wana po soki te olia yango ko bayita yango boye omona zelo mpo nalingaka poso etikala bon natie boye na sokolo ah, bomoi nde eza ya mbisa ya ngolo ya moto moko bomoi nde ezali donc apres wana naovantya na mai te naovantya na mai te apres wana bomona na kotya ngo na sani Otya na sani après nabwakeli yango mwa mungwa bomoni nde eza boye nazo nakati yango boye bomoni nde eza yango oyo awa nakolongola kaka matoko nalongola matokolo abenga matokolo eh nalongola yango me mutu na ngai alingaka mutu eh nalingaka mutu nalingaka mutu nalongo matokolo wana yango oyo natiki yango awa awa apres nazwi lisusu mai awa osiko mai mpenza na pase apa konika yango pa konika yango na pase mai ngola ya moto moko apres ngola oyo mpe ezalaka nango na zelo makasi te mais ezala na mwa bamilinga mwa mike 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 eh, na tyo mwa mungwa awa apres na kolongola bamikwa na ngai After that I'll take my my bone away. Na longa longa ba mikwa na ngai awa. Po na ngai alinga ovandisa eh, mbisa mboto moko na na mai te ezala ngolo ezala soki otilia mpe oyo nyonso nalinga ovandisa na mai te epanzanaka kua epanzanaka apres na kolongola ba banini oyo eh, basende eh, apres na kozongela bino Aso ngai ngai na ngai yango bomoni ngai ngai yango nde ezali nazobalola yango nazo kosala yango mpe elemba kua ndumelaka nango nga soki ngai ngai eza nango ya fraîche nalingaka konika te nanikaka ngai ngai bo ngai ngai bangai ngai tosombaka ya congele wana nanikaka yango Mais nganga ya fraîche nanika yango te kaka boye boye eza na kosalasala boye c'est tout. Omoni ndenge eza nasala nasala yango boye omoni ndenge elembi nasala yango kaka na luto oyo naosala yango boye sikoyo esili nango esili nango Monde bongo ndenge elembi kaka ndenge naosala boye bengaka kototola nde tondo kobenga yango boye elembi ndenge ndenge elembi esi apo tozonga yango natie ekalongo natya huile Ekauki mai eza na mwa mai kalo nasukolaki natya huile yango oyo natye huile awawa ezongi na bino awa bomoni yango oyo na kati nyonso tu omoni ai mwa ndembo ya moke ezalaki wana teme nalingaka mingi kolambela ngai nalinga kolamba mingi bandembo ya fraîche mingi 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 nalinga babiloko ya fresh oyo esili a yango wana ndembe tungulu pilipili oyo basolona na kati yango de oyo eza tomate na kati oyo eza sikoyo ngolo na ngai yango ya moto moko. Na mpo nini nalinga kolala kovandisa ngolo ya moto moko na mai te, epanzanaka. Nasokola yango kaka na mai ya eau tiède, nalinyuka, nasokoli yango bien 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 te, na sisi nde eza bo, nalongoli ba mikwa nyonso, natie na mungwa, c'est tout. So ovandi na mai epa, soki ya ngolo ya normal ya makasi, ovandisa, mais soki eza ya moto moko, kovandisaka yango na mai te. Mbisi nyonso tu kaka oyo ya moto moko epanzana. Yango nasukolaka yango na eau tiède moke, nasokoli sokoli yango bien bien, après natie mungwa. Guys, you can see here I have everything I show you before. I already chop everything. You can see here tomato, this is my catfish, everything you can see. Oyo eza mpe bagoût nanga, balégume yango eza, yeah. Yango oyo naokali yango awa ti na kati, naokalinga, natie biloko nyonso, natie oyo na kati te, natie tomate nanga. I add tomato, add everything. Natie tomate nanga, siko naokalinga yango. Biso akoka mpe bomonaki yango oyo ntina longongo, mikwa mikwa mikwa. Yango naokalinga yango, natie gwa balégume ndambo. Okay. Natiango boye, ekoki nango mpo ngai ngai na ngai natie mwa mungwa mokie. Ntango natokisaki, bomonaki natie mungwa mokie. Biso akauka na nga mpe natiaki mungwa mokie ekota na misuni ya wana, mungu ekota bien vraiment. Sikoyo yango natie kaka gwa légume mpe mokie, parce que ezalaka mpe na mungwa. Mungwa mingi na nzoto eza bien te. Yango oyo naozela ngai esila bona mélange, nazongela bino. Guys, I put just very, very seasoning, just a little bit, because when I'm cooking my soy leaf, I use a little bit salt, and then also I add a little bit salt in my catfish. That's why I put just a little bit universal seasoning, because universal seasoning also have a salt in it. That's why mungwa nde nasala biloko na nga boye. Mungwa na nga nayebaka ekoka. Tomate na ngai yango oyo esali déjà plus de 7 minutes, hein? Ba plus de 7 minutes, mais natie mai te. I didn't add no water, natie mai te po batomate nga, surtout batomate ya fraîche, so olamba yango ebotaka nango mai. Natie nanga mai te. Après natie mbisi okauka oyo. Avant na balona ngai ngai na kobalona ata 2 minutes, 2 minutes na balola mpona kotya na ngai ngai. Après 2 minutes, sauce nanga ebele na 500. After 2 minutes, my sauce so done. I'm going to mix together here. Nasangisi awawa, naotya mpe mai, adding water, mai mosusu. Yango oyo natie pilipili ngai, ndenge pilipili natia yango boye na suka, na suka te, mais soki natia yango, nasangisi yango nyonso to ensemble, nalingi te panzana nano avant ekota. Sikoyo na mélange ngai ngai nyonso tu, apona kobakisa mai, mix together nyonso tu, bakisi mai, natiki yango esala makambo nango. Omona bakisi mai, bakisi mai yango oyo nde eza. Natie mai, sikoyo nakotika yango sikoyo etoka. Après tokozonga ase nzungu mfumuku na ngai. Après nakozonga. Nazipi yango yango wana. Yango bomoni biloko na yango ebele, biloko yango ebele ebele, biloko yango ebele na pomoni ebeli nango ebeli nango awa esa na ba 25 minutes moni yango bozela présentation ezoya. Bandeko, yango oyo recette ebeli. So boso nazoyoka we. Donc bomeka recette oyo, bokozala déçus te, bokosepela. Bomoni bambisi na ngai, ngolo na ngai oyo ya moto moko epanzani te. So osalaka système oyo nde nalakisi, nde nasaleli yango, ekopanzana te. Solo mpe yango oyo eza vraiment mibimba, lipi nanga mibimba na kofina na sani. Ntango so bana bakolia nga, mpo bana baliaka nyonso. Yango oyo tolia na semoule oyo, kaka semoule. So semoule te, kwanga, semoule te, kwanga to makemba, mais nga na kolia wana semoule. Awa omoni ya recette yango oyo. So bosi mpe na recette oyo, bandeko, bopartage, ekosala bien. Bapartage na bino, balike na bino, bacommentaire na bino ekotinda so toya na barecette mosusu ya sika, ya sika, ya sika. So bozopartage, ekosala biso bien, encourage biso mpe toya na barecette mosusu. Thank to everyone. This is my recipe. If you like my recipe, you can share to everyone, family, friend. They can know how to cook this recipe. So so delicious. I'll eat that with semolina, but you can eat that anything you want, like, or if you like rice, but me, I don't like rice or semolina. Like me, my language, you eat or kwanga. Try this recipe. You can try, try. So so delicious. Thank you to you for your supporting. Thank you. Merci bandeko mpona soutien na bino nyonso. Merci, bye. Share, bomeka yango, bokosepela goût na goût. Merci, bye. Abonnez-vous, subscribe.